Ah ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo awa nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloka mabe, oyo eza Brazzaville. Wana bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up esalama awa. Donc awa oza desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okola perruque, tout, location ya voile ezalaka kaka Brazzaville. Donc une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye, makambo eza. Awa po bolingo no emati motema, nazokoka zezengi nayemba ebela bitumba oyo olongisanga ezosenganga pa pa. Awa po bolingo no emati motema, nazokomaka te, esengi nayemba ebele ya bitumba oyo olongisanga ezosenganga. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. C'est toujours un réel plaisir de vous retrouver à chaque fois devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez en ce net moment. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Carré Bachia, garçon 1m70, 1m70 par choc, Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Makamboeza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News Télévision, afin de rien rater, afin de rien louper. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous. 1m70, 1m70 de Carré Bachia, l'homme de Boya et Makamboeza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. J'ai dit un joyeux anniversaire à Lelo. Que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de Carré Bachia, l'homme de Boya et Makamboeza. Merci à tout le monde, nos sincères condoléances le plus attristé, la famille Toubaza éprouvée. Babou va être cher na bango, nous sommes de cœur avec vous au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités. On vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Merci à tout le monde, merci à vous tous. Voilà. Écoutons ceci. Écoutons ceci. Là, on a Bluetooth, mais on a besoin de charger Bluetooth. Ba Kinshasa précisément, bonda on a problème courant makasi. Donc ba la des carrés de fois on a retard la vidéo, pourquoi? Parce que on a problème d'électricité na Bandal. Non, tu peux pas imaginer. Surtout biso bato mola. Courant ekomi pasi na niveau moko tu peux pas imaginer. On comprend pas qu'est-ce qui se passe avec le courant. Tolala heure courant eyebanaka te, heure akozonga eyebanaka te, na mpe na power te. Donc naza na difficulté ya koinformer bino en temps réel. Donc naza nayebi te qu'est-ce que je peux faire. Tolanda na voice oyo, totoyoka nano partie oyo, après je reviens pour faire mon je donne mon point de vue, parce que moi ezomata, ezokita, bakoloba. Mais écoutons ensemble, s'il vous plaît. Attendez. Attendez, on écoute ensemble. Choqué moto te. La personne de Sila, la personne de Sila asali yo Sara totia ata na minute oyo likambo eza te. Ntango olingi oluka matière po wana oluki matière, ntango oluki matière, finga Sila. Ntango ofingaki makolo soso, ça passe. Ayebi okoma écriture te, ça passe, ma chérie. Po ntango ofinga Sila abota te, bato oyo ozala na bango, bato oyo okumisaka, bato oyo oyebi, bacamarade na famille na yo, moto aza mpama obota aza te. Sara bongo te, vie esuki biso na réseaux sociaux a te. Vie eza molai mpe eloko mosala ngo réseaux sociaux, bato batala biso, bato batala biso, torefletaka baéducation na biso. Sarah yo akofinga bato ya bama eduke ba impoli ofinga ti ba mama bato yo mama bino azwa memo église na 2 ans. Est ce que orefletaka éducation mama bino? Omoni moto aza na base, omoni base ezalaka de 0 totika 12 ans, de 0 à 12 ans nde wana kofomi. Obima awa, nayebi te soki okozala. Kokoma ntina niveau ya kochoquer moto te. La personne de Sila, la personne de Sila asali yo Sarah totia ata na minute oyo likambo eza te. Toka, eh? Toka ensemble. Po wana oluki matière, ntango oluki matière, finga Sila. Ntango ofingaki makolo soso, ça passe. Ayebi okoma écriture te, ça passe, ma chérie. Po ntango ofinga Sila abota te, bato oyo ozala na bango, bato oyo okumisaka, bato oyo oyebi, bacamarade na famille na yo, moto aza mpama obota aza te. Sara bongo te, vie esuki biso na réseaux sociaux a te. Vie eza molai mpe eloko mosala mwa réseaux sociaux, bato batala biso, bato batala biso, torefletaka baéducation na biso. Sara yo akofinga bato ya bama eduke ba impoli ofinga ti bamama bato yo mama bino azwa memo église na 2 ans. Est ce que orefletaka éducation mama bino? Omoni moto aza na base, omoni base ezalaka de 0 totika 12 ans, de 0 à 12 ans nde wana kofomi. Obima awa. Il y a, je crois, un jour, bamoyeka na réseaux sociaux sur les insultes, bafingi Sila botaka te, bafingi Sila kisita, bafingi Sila, bafingi Sila, bafingi Sila. En fait, moi d'abord, moi je m'adresse pas à Sarah, je m'adresse à bato barabaka baproche à Sarah. Bazwa bakiti bavanda. Tata Bel, zwa kiti vanda. Leki ya yaya, zwa kiti vanda. Na bele su kiti avanda. Bato batambola, bazwa bakiti bavanda. Mais franchement, à un moment donné, faut tout dans le sens ya humanisme oyo bata Fally Ipupa, tout dans le sens ya humanisme moke. Aujourd'hui, lelo Sila au cœur ya bascandale ya kozala kisita na ye. Oui, lelo Sila aza kisita, lelo Sila abota te, tondimi, c'est pas un problème. Sikoyo yo Sara obota na okóma na niveau bato obota, oboti na banani, oboti mpe banani. Kobota, c'est bien bon. Obotana na mokili, bamona obota, obota na banani, obota mpe banani, oboti na nani. Franchement, moment donné de la vie, il faut mettre vos deux pieds sur terre. Il faut mettre vos deux pieds sur terre. Tout dans un contexte normal. Sarah vient à la télévision, tu prends le luxe, le monopole, ouais, ofinga Sila qui abota te, oui, on comprend. Parce que la Sila pe abota ta aboka se, aboka soyi te. Ce que yo boaka soyi. Toke non bien. Bato batalaka ono na communauté na yo wana, bato batalaka ye Sarah. Na bato batalaka wana, bastérile baza te. Bato babota bana bakufa baza te. Bato babota bamort-né baza te. Bato babota bana basalaka bato baboti ye lelo lobi akufi baza te. To mpe bato bakendaka kolelela Nzambe matin, midi, soir babota baza mpe te. Bato nana bato batala Sara, bango nde bana nabengi bao bazwa makiti bavanda bakoma na oloba. Aujourd'hui, ntango nyonso de luxe, le monopole, le luxe ya koya kofinga Sila wana, soka preuve du contraire, bino bato baka na Sara wana boramele Papa Elombe information te ke moto afinga Sila kisita na boramele Papa Elombe information te. Te, tokende yango pembe mpe ya logique. Sikoyo ti sikoyo borameneli Papa Elombe information te ke Sila bafinga kisita epai un certain Sara, individu ya YouTube, na boramenela information te. Sikoyo na bato batalaka yo, bato boni oyo blessaka ntango ofingaka Sila kisita, ntango ofingaka ye abota te? Bamanque ya kobota mosusu ezodépendre na volonté na ye moko te, edépendre peut-être indépendamment de sa volonté, indépendamment de sa volonté. Peut-être akanaka te ke kozangaka bana na vie. Mwasi nyonso na vie nayebekaki na kokola, na kobota, na kobala mosala, peut-être ekomani na deuxième position, mais première position mwasi nyonso yakaki na kokola, na kobota, na kobala, na kosala. Mais soki esali ke abali, Nzambe apesi ye bana te, apesi kaka Nzambe merci. Soki mpe esali ke abali, Nzambe apesi ye mpe bana, on dit c'est bien, merci. Est ce que likambo ya mwana eza likambo ya tembetembe? Est ce que kobota mwana ekomi likambo ya tembe? Totie mpo ozwa de luxe akoya koexpliquer biso nde Sila bota te. Mais franchement, à un moment donné, yango na mituna elo moko. Ntango oyaka na yango, c'est tout à fait normal orejeter bana Diego. Yango yo nde ofinga Asila, nde ofinga Asila bongo avec facilité. Yango c'est tout à fait normal orejeter bana Diego, ondima Diego afanda na bana na ye te, parce que oza na motema bomama te. Tu n'as pas un cœur d'une mère. Oza na motema bomama te, parce que moto ana motema bomamaka, motema monene, asupportaka yo to. Oui, eza réseaux sociaux, oclashaka na ofinga yango. Si yo nasila, abomela yo nani? Abomela yo nani mpo oyaka osokoyelaka biso Sila matin, midi, soir? Mpo bato ozosukoyela biso Sila, mpo aya kovanda mpe na Tata Bele. Tata Bele mpo abwaka soi te, abwaka soi te. Na range bato akenda maternité, na range bato akenda 40, 40, 45 jours akota te. Tata Bele, na range bato ba 45 jours akenda te, mpo mwasi nyonso abota, elenge akobotela 45 jours. 45 jours mpenza, bato babota bacontredire nga te. 45 jours, elenge akobota kisasa ya 45 jours. Siko na liste wana, bato ya 45 jours, Bele akenda te, Bele akenda te, Bele akenda te. Siko lokwa Bele akenda te, siko bongo sango nde ndeni lokwa ye moko oyo ko tozala neno akenda te. Yo moko tasaka, ntango ozoya ozofinga mutu kisita, tala na rétroviseur, tala na rétroviseur, place oza, place ozali, place outi. Ofingi kisita, oui, mais na kisita na ye wana, Sila kolala boa vida, akola na boa vida. En fait, wana bengo bamanque ekosata nene ya te. Bwakana esika moko, nene ya bwana esika moko, nene ya masa ne Karine Mokonzi. Bana kofinga kisita abotaka te. Karine abotaka age na pusa, age pusa niti, abotaka te, abotaka te. Balongola batrompe, alalaka so mpe na nganga, alala na bedingwe. Mais lelo Karine abota Henrietta, bombo ya réseaux sociaux na bafille nyonso ya YouTube. Taboti bombo lokwa Karine ate ya tosurveille la face. Bato basala rando na baniveau bakarine, tomona bana na bango, mais moto aboti bombo lokwa Karine namoni te. Kaka naboti bombo Henrietta, bombo olanda e bofingaka mutu na répétition, la mère de la science. Abota te, abota te, abota te, abota te. Siko yo oboti na nani? Oboti mpe banani? Bozobota baclochard, bobota babata, bobota basans abri, bobota banani? Bobotaka bana oyo tomonake. Oui, ete oboti oke, oboti moto aza na niveau. Naboti mpe na moto azoréfléchir, moto likambo yananga bana yananga ye jojo alobaka. Il faut bota na moto oyo mpasi ekozwa na 3 heures, aza mesure otanga ata 1, 2, 3, 4, 5. Basali opération, aza mesure. Likambo ekwei mpe na famille ya bamwasi ne mpe abimi mpe première kabi, azwi responsabilité. Soki yo ntango ofinga bato babota te, yo bana obota, obota na banani? Bato ozala na bango babota banani? Bato nyonso bato oyo baosa basuccès, babesenga nde, besenga nde abota, besenga nde madame convoi spécial abota, abota te. Tata Bele oyo akabelaka bino, bozwi ye mona abwaka soi te na vine banda abota bana, abwaka soi te, abwaka soi te. Alia manga sende te, manga mungwa, manga mungwa, manga na mungwa alia te. Apanza verre na ndako ne ye moko na moto apanzela verre te, moto apanzela Tata Belle verre te. Ye moko apanzaka baverre na ye, basani na ye ye moko banda sokola kopanza basani na banda kobanda bapanza basani wana. Bino bacommunicatrice na ye, il faut boke olukele place banini. Marie Jeanne ayaka wana, ok, nazwi place, bazochauffe babatrice ya bana. Mais bwaka na Belle, mais bwaka na Belle, botutelaka Belle babordi bwa bafaux, boseka Belle en cachette. Belle akabela ya bino, Belle akabela ya bino ti tosango bien. Belle akabela ya bino ti badesango, basango, ba50 sango, mais boclashaka ye, mais bofingaki, mais botiolaka ye sese. Mpo ntango bike na place bachauffaka bamatrice, seke ofinga mpe Belle indirectement, seke ofinga mpe eleka yaya indirectement. Mpo balinga baya bamema bazemi te, parce que toma bamemeli zemi baby shower ebimi. Tomona moto asala photo ya baby shower aza te. Saka mpe soki na libala na Diego, so oboteli Diego bwana, okobota te pwani. Soki mpenza Diego mpenza na mobali mpenza na makambo nyonso ya nzoto ezosala, apesa mwana, tondima oti apesa mpe mwana ya libala mpenza dans le mariage. So mpenza ye mpe ya bokongo mpe ya mopikili mpe ya bokundu bwa nzoto nde esalaka yo za mongo ti. Mibala bamongo babakaka, mibala bamongo base purgeaka, mibala bamongo babakaka mondongo, babakaka babakaka bamakasi mpenza. So bake makeke masisa manono balembaka te, bao bazala mpenza 5 sur 5, 12 heures sur 12 heures, mokongo kaka boye. Apesa mwana yo mwana mongo, pesa mobali oyo bamécanisme, pesa mobali oyo bamécanisme, amela aya o mpenza. Sara te, faut yo botela, il faut botela Diego mwana ya libala. Yo faut botela Diego mwana na kati ya libala, tomake wi obotela Diego na mariage bosala, soit disant mariage, obenga so mariage. Yaya, yo mona libala oyo osala problème ya koconcevoir, obotana dans le passé, obotana banani, obotana banani, kasi bana yango ya yo, batata bango baza banani, baporta bakombo nini, baporta bakombo nini ya bana yango ya yo. Tokende tosolola wana pembe, tokende eloko na pembe. Oboti wi, oboti na nani, nani abotisa yo? Bozobota bana bibotabota, bozobota kaka bamwana mokili emonaki, bobotaki, bozobota bato, je sais pas, bobota na basentiment mpe bozobota, faut bobota. Oboti ke wi, tobota adversaire oyo otiaka adversaire na yo Karine, abota na Evi Kikuli, toyebi kombo oyo akoma lelo ma fils, mais toyebi ke Evi Kikoli. So wi, tomona mpe Henrietta Bombo. Sikoyo yo obota na nani na réseau sociaux, obota na nani na libala oyo ovandi? Oza mwana mongo, pesa Diego banini oyo babenga banani, babenga bani, banini, babenga banini, babenga baeloko nini, babenga banini, babenga banini. Pesa Diego banini, bakisi baka ya kobaka, tongola ya kotongola, kanga nsima atongola. Mibala bamongo baka brutal, baka ngingingi ngingingi. Tomona yo mona libala yango ovandi na mobali yango ya yo, opesi ye na mwana te, bovanda bongo. Mobali nyonso avandaka na mwasi ndako moko, il faut babota te, il faut babota. So mobali ana problème te te, faut abota. So mpe mwasi ana problème te, mpo yo tobiki obota, obota na bana mibale, so mpe misato. Pesa mpe Diego mwana, pesa mpe pa Diego mwana, ye mpe faut azwa mwana. Yo bokopesa no mwana te na libala yango ovandi, mais tu viens, tu prends le luxe ya kofinga bato bakisita. Non, bofingaka bele indirectement, boyebi te, boya kofinga bele indirectement, mpo ye mpe bele ye mo mpe amema zemi te, ayebi goût ya 45 jours te, ayebi goût te ya kokata nini oyo mutolo, ayebi goût ya kilo te, akende kilo te, ayebi kula ya kuya kilo, ayebi teke na zemi mpona kolala faut olala boye, ola mpona obaluka, faut otelemi obaluki. Zemi balukaka boye te, zemi faut olamuka obaluki zemi. Oyebi goût, oyebi elenge ya zemi ya omela matina, omela matina na zemi, olaka pilipili, esengaka beaufort. Yaya, bino bona baproblème ya bazemi, bona bona mibali, mais bakopena bazemi te, mais boya kofinga kaka bato bakisita. Non, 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 non. Un moment donné, il faut arrêter. Un moment donné, il faut arrêter. Il faut arrêter. Arrêtez, s'il vous plaît. Arrêtez, s'il vous plaît. Kokoma ntina niveau ya kochoquer moto te. La personne de Sila, la personne de Sila asali yo Sara nini? Totia ata na minute oyo, likambo eza te. Ntango olingi oluka matière, mpo wana oluki matière, ntango oluki matière, finga Sila. Ntango ofingaki makolo soso, ça passe. Ayebi okoma écriture te, ça passe, ma chérie. Po ntango ofinga Sila abota te, bato oyo ozala na bango, bato oyo okumisaka, bato oyo oyebi, bacamarade na famille na yo, moto aza na mpamo abota aza te. Sara bongo te, vie esukeli biso na réseaux sociaux a te, vie eza molai. Mpe eloko mosala mwa réseaux sociaux, bato batala biso, bato batala biso, torefletaka baéducation na biso. Sara, yo kofinga bato ya bama éduqué, baekolo, ofinga ti bamama bato ayo mama azwa memo église na 2 ans. Est ce que orefletaka éducation mama? Omoni moto aza na base, omoni base ezalaka de zéro. Totika 12 ans de 0 à 12 ans nde wana kofomi. Obima awa nayebi te soki okozala. Oyela biso na témoignage ya lokuta awa mpe ya sona mama Marcelo, mama Tunasi. O ngai nakutana mwasi ya pasteur Marcelo, naza na mwana mokongo, akabela ye nga mbongo. Mwasi ya pasteur Marcelo ti akufi, yoka ba témoignage ya mabe ezalaki kuna na église. Azalaka ba témoignage ya malamu, azalaki kaka na ba témoignage ya malamu. Mwasi ya pasteur Marcelo ti akufi, mama Blanche, paix à son âme, mama nasungaka bato abando. Mais est-ce que yo oyaka otushaka ba point sensible, oyaka ofingaka bana groupe Simba, bana groupe Simba? Ah, peut-être papa aza informé te. Boyesa papa moko ya bacommunicatrice ya Tata Belle afingi mwana ye kiasa kisita, kia kisita ekomamela milangi, akaba libumu à la personne de Sila. Boke oyebisa na groupe Simba, bana groupe Simba, faut bosala émission, bino faut bokotela Sila na dossier oyo ya kisita. Leticia Mwamba oya, Leticia, Sara fingi Sila kisita, aya na yo lokwa aya na yo, faut ya odéfendre ye, il faut ya mpenza odéfendre ye, il faut ya lokwa yo défendaka bato, faut défendre ye mpoza ya no asimba, aza ene na yo ya Simba. Leticia, faut ya Leticia yaka zwa kiti mpenza, yo faut zwa kiti oyo expliquer biso nde bafingi Sila kisita abotaka te. Yo faut zwa kiti oyo expliquer biso, oyo expliquer biso abotaka te. Faut défendre ya na yo mpo ere oyo edérange, ekoza mpe edérange ye mpo aza mutu mutu moko to alingaka bafinga kaka insulte moko esalaki epasi. Ata obeta kara na miso ya bato, na kati ya motema eswa, ça fait mal. Botouche là, ça fait mal. Mutu nyonso na mokili, excuse, akota na bomengo, akota na nyonso, mais so aza na mwana te, ezalaka mpasi na tous les jours, ezalaka mpasi ya moto nyonso tous les jours. To baprière moko te, tolaka baprière moko te. Bato mosusu bakufa lelo mpo bazanga bato osunga bango, bazangaka bana na bango, parce que wana moboti nakomi âge avancé, osunga ye. Bato mosusu bakufa mpo bana bana mpe te. Bato mosusu mpe babota bana, mais bakweyela likambo boye, bana mpe baosunga baboti yango mpe te. Toyoka masolo ti oboti mpe mwana, mwana yango mpe asungi yo te, mais mwana ondimaka taka kosunga ye wana kanda asungi yo. La vie est très compliquée, la vie est très compliquée, la vie est très vaste, on ne sait jamais. Bana groupe Simba, faut boya odéfendre Sila likambo ya kisita oyo, mpo Sila kisita amema milangi, eloko eza te, afingi mutu te, atumboli mutu te. Bolai bolongi mama bosila kisita, ata bino moko, ata bino moko. Tokende epai, tozonga epai, toloba toloba te, tokoloba kaka. Il faut toloba likambo yango, toloba toloba te, toloba toloba te, tokoloba, il faut toloba. Groupe Simba, bozwa kiti, boya koexpliquer biso ndenge nini eza basi, eza mibali nyonso ya groupe Simba. Il faut boya kotela Sila, aya na bino, apenza ya na bino oyo asala émission. Ata na bachaîne, botage nga, botindela nga natala émission. Mingimingi Leticia, oyoka makasi ya korépondre, faut zwa telefone oyo asala biso live, comme ça on va se voir pour comprendre, parce que c'est ridicule. Moto afingi yo te, eloko kaka olingi ofinge kaka kisita botaka te. Yo ko oboti, gloire à Dieu. Ye loko aboti te, apesi mpe ka Nzambe merci. Yo yoka basango te, moto mosusu aboti bana, mais bana yango nyonso bakomi bakuluna, bakomi bafaze, bakomi bashege, bakomi bandumba, baza baimproductif na société. Yoka basolo wana te. Sara te, faut torappeler o kaka tobeka, faut torappeler makambo kobotaka mystique. Yoka masolo te, moto aboti bana 6, 12, bana nyonso basili na kokufa, atikali ye moko. Histoire ya mama Moyindo na Angola, akundi bana nyonso, atikali main vide, atikali main vide nyonso. Mama Moyindo ana ana esengo te. Mama na bakendaka hôpital ti abwakaka soi, aliaka manga sende ti ababelelaka mpe alongi, aboti bombo, aboti bana, mais lelo atikali main vide, atikali main vide. Donc la vie est très compliquée. Kobeta tolo te, kwa Nzambe apesi yo bana. Pambolaka nde bana na yo beki bana Nzambe, bana bazala bazala utile na société, bana nga bazala utile na société. Yo moko oboti bana, nayebi te yo en fait Sara, bana yango oyo obetela tolo, bana oyo obetela tolo wana, faut prière mpona bango, mpona modèle oyo shoka kobola teke kotisa bana na États-Unis eza vie, eh. Bato bakenda bapoto, bavie na bango eza bamalheureux, eh. Bato bakenda poto, bavie na bango bamalheureux. Si lelo koke poto eza kozala heureux te, koke poto eza kozala heureux te, ma chérie, eza kozala heureux te. Bato bana poto baolela. Pour preuve, président na biso ya mboka Fatshi Tshisekedi Beton, ntango azali bokonzi, bato ebele bato babelgique bamosala Kisasa, eh. Bato ebele bauti bapoto bamosala pe. Donc poto yango yango paradis te, poto eza paradis te. Mpo soki paradis, bato bango oyo baosala lelo na gouvernement, bango batika Paris te, bango batika Belgique te, bango batika États-Unis te, bango batika Canada te, baotravaille awa lokola batiki kuna. Donc partout place bonheur no eza, place bato mosusu bonheur bango eza na Kisasa, bato mosusu bonheur bango eza ya na Angola, bato mosusu ya mpe na poto, bato mosusu ya na Brasa, bato mosusu eza Parsi, bato mosusu na Kingasani, bato mosusu eza na Bondal, bato mosusu eza na Ngaliema, bato mosusu eza na Gombe, bato mosusu eza na Njili, bato mosusu eza na Kaluka, ça dépend, to na Kinkole, ça dépend. Moto aza fo Nzambe nazala localisé esika ya bonheur na nga au bon moment et au bon endroit, que je me retrouve au bon moment et au bon endroit, nabona badistraction te, que je me retrouve au bon moment et au bon endroit, c'est tout ma prière. Quand je me retrouve au bon moment et au bon endroit, je m'en fous de tout, je m'en fous de tout, je m'en fous de tout, je m'en fous de tout. Je me retrouve au bon moment, au bon endroit, un point, c'est tout. C'est ça ce qu'on désire dans la vie de quelqu'un, que tu te retrouves au bon moment, au bon endroit. Bano bazala utile na société, bano oso bato batabeke wow, abota bana, koseka mpe oyo aboti te, mpo yo mpe oyebi te oso oboti banani, bana yango ya yo oboti banani, bakosunga mpe na les jours à venir. Est-ce bakosunga yo? Est-ce bakozala na souci mpo yo oboti te? Oyo tobenga sita kisita ebako tata bele oyo bwaka na ye, aboti mpe te, aboti mpe te. À titre de rappel kaka, 1-0 match yango, combien 1-0 kuna, bake combien 1-0, tokala 1-0, mpo moto aboti mpe na bombela aza pe te. Bonso mpe baka babikomba ye mpe abwaka na osoi te, alia manga sende te, tosendeni. Kokoma ntina niveau ya kochoquer. Le choix est clair. La personne de Sila, la personne de Sila asali yo Sara, totia ata na minute oyo, likambo eza te. Eza yango te. Ntango ozoluka matière mpo wana oluki matière, ntango oluki matière, finga Sila, ntango ofingaki makolo soso, ça passe. Nde biso tolobaka makolo poussière, ça passe. Tata belle makolo poussière, ça passe. Tata belle makolo poussière, ça passe. Ayebi okoma écriture te, ça passe, ma chérie. Tata belle makolo poussière, ça passe. Po ntango ofinga Sila abota te, bato oyo ozala na bango, bato oyo okumisaka, bato oyo oyebi, bacamarade na famille na yo, choquer moto te. La personne de Sila, la personne de Sila asali yo Sara, totia ata na minute oyo, likambo eza te. Ntango ozoluka matière mpo wana oluki matière, ntango oluki matière, finga Sila, ntango ofingaki makolo soso, ça passe. Ayebi okoma écriture te, ça passe, ma chérie. Po ntango ofinga Sila abota te, bato oyo ozala na bango, bato oyo okumisaka, bato oyo oyebi, bacamarade na famille na yo, moto aza mpamo abota aza te. Sara bongo te, vie esukeli biso na réseaux sociaux a te, vie eza molai mpe eloko mosala ngo réseaux sociaux. Bato batala biso, bato batala biso, torefletaka baéducation na biso. Sara, yo kofinga bato ya bama na éduqué, baekolo ofinga ti bamama bato ayo mbala nyonso omemo église na 2 ans. Est ce que orefletaka éducation mama no? Omoni moto aza na base, omoni base ezalaka de 0 totika 12 ans, de 0 à 12 ans nde wana kofomi. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Bon, ce de programme sur Vérité officielle. Au revoir.